balobi bongo mutu akima te mutu achape te biso nyonso mosapi direction moko tosabone massivement na Elbrin TV officiel na Elbrin TV officiel nde bokozwa bagagi ya bien bakeyeti ya bien bemission ya bien bosabone massivement na Elbrin TV. Bonjour, bonsoir à tous mes abonnés. Baignon sur vos abonnés na kata Elbrin TV. Autrement dit, maman monga na bino yo likambolo kita grave. Merci beaucoup na baignon sur beaucoup takana kati ya chaîne na ya Elbrin TV. Autrement dit, maman monga na bino yo likambolo kita grave. Nalobaki na zongi na YouTube. Nalobaki na zongi espace comme monana. Maman mongala linga balasko ko sepelisa baye. Na pesi ba mbote bele ba gros bisous na ye moko la Donia. Irene Masiandoki. Grand prêtre mère et prêtresse na ndenga GT. Prêtresse pendako Irene Masiandoki. Prêtresse na ndenga GT. Oboy sala mokili na yo. Na pesi ba mbote bele na mobali na ye papa chou na mingi mais respect na bino ya mwana na ba petit na manyo so na parler na pesi bino ba mbote na bino ya mwana ba kuku na bino. Donc voilà na ye bon na ye moko mama Lena David ma maman chérie Elena David maman alembanga te na ba conseil mama Lena David na pesi yo ba mbote na yo ya mwana ba gros bisous na yo ya mwana. Yinga moko yo mama monga na bino yo likambolo kita grave nyonso makambolo ka siketsate kashwa molange zalaka te na baki de retour na kate na YouTube Xavier Lusikila mbote na yope yango wana Dada Dilu Sarah Mama Kimia bo sabone pe na Sarah Mama Kimia bande kunanga bo sabone na Sarah Mama Kimia kuna bozwa Kimia Yara ba conseil. Elle brûle mati trop kita. Sarah Mama Kimia. Bo sabone na Sarah Mama Kimia. TV officiel na YouTube. Na pesi ba mbote bele po na bayanga nyonso bolinga kanga na kate na Elbrin TV. Ya tazi vita imana porte parole moko ya sagesse ya mayele. Na pesi yo ba mbote na bino ya mwana. Bandeko. Bo sunganga na ba like bo like kaka. Bo komantaka. Nga finga te na lobaki on abika otumbola nga mkolonga na okite ya mabe mkolonga na oyeza la mabe nga beta mamkala na makara na zaka large na linga mutasa kana na buzoba te mutaso kombola nga memolo kwa délire mo boete po oyo yo ni ofinga nga na mambebele na mutu nga na yaka poto ko luka na pese bino réponse nga yaka banga mabarando te na kota na kata chaîne nga na beta kama solo pona ko sepelisa baye ya ngai. Le quoi va moi Chantal Vita, ce qu'on attend coach, à quoi 86 commentaires. Bakende la bongo, ba mami la douce, ba ma queen B. Donc voilà, Batisha blessing hand. Donc il faut s'abonner pas à mon ninga na biso mo sa la lamba. Mama loboko alamba na ninga jeti. Voyez bika kombo a chaîne ne ba na MEVT TV cuisine. Bo s'abonner. Na bando chila bino kuna ba commentaire na ba lien na bando chila bino so na sali video na chiwana boke s'abonner. Na pesi ba mbote bele na ba nyonso bolinga kangai ba kamina ngai ya Facebook. O nyonso bo partage bio na ngai, o nyonso bo landa kanga, o nyonso bo comprendre na délire na ngai. Ba bina ande makasi trop, puissance et l'équipe fort. Yoro ba kokate. Ba kokate puissant, je suis très puissante. Puissante de l'équipe makasi. Ya ngwana. Yongo mona ka mutu mo la mukaba nutanga komboro na buzoba na to bogante ndi na olo balabino na to bogante na tapiti ko batandela bana ko basakana te na na banisko ko zizote na kena ngosko na ninga ko zizote na to bogante. Mais très cher abonné liso na memeli bino lelo sa lisolo moko eza ya pasi pe ya mawa. Biso ba toto vanda na poto photo yi baka ko lakisa ka bandeko na biso o bazali na Afrique ke ko betela bango histoire ya poto ezali mboka ba réalité. Mais très cher abonné lisolo et pesi pas ces amulaite mendeko moi si alobi na mama mongala likambolo kita grave bo sunga biso bandeko na mino tozana Kishasa.
Mama mongala na kena ngala ninga ki mama mongala po kuna mama mongala ne teti makasi kutu kolinga kutu te. Likambolo kita grave likambo komo linde kona biso ya mwasi. Biso bato tozali na Europe totika kopesa bato ba impressionniste. Poto ese chanja nango. Poto ekoma yaka poto karasoko ye moto akokabela yo mbongo. Ndenge toyoka na ba masolo na bana poto akala lokola bayabe ya Zakari Tulomba na bana poto akala lokola ba Irene Masiandoki la donne ba mama Vito Mora japonaise bango ba yali bana poto ya kala lele biso to wana Kishasa toko bule meme pate ko ya poto te bango ba kadea na poto bango deja ba guta deja hiver et tongo omoni mama mongala za na mwa problème na mongongo yeko kauka biso bato to ya pe na poto to koma na tango na lisa to sumaka bandeko bayali na Kishasa tantine moko azaki na Kishasa azaki na bavina ye ya bien abandaki na ye kokende bashine na ye kozongaka kokende bashine kozongaka kokende bashine kozongaka azaki na mayele na ye na moto asombaki mo esika na ye ya kofanda ayaki na bana na ye mibale atiaki bandeko na ye na kokanisa telema ba visa koti mingi trop na nini bayaki ko proposer ye visa ya Europe pe ya beta tour lokola sombele ya suka bisanga bato nyonso bazaka na susi ya kokoma na poto po bafuta nyongo ya miso me ba realite zali si place bato bayebi yango te poto ya kanata moko boyo kolekisa meme 2 heures ya koluka 3 heures 4 heures ya koluka eloko koluka tantine wana yaki koya na poto asali makambo zaki na copine na ye oyo badaki ko impressionner ye na ba Facebook kobetela ye ba masolo a poto ndenge yaraka abetela moninga te poto ya limboka na realite poto ezali mboka bato balukaka poto ezali mboka na facile te bandeko bayanga nyonso bosabona na kata ya Brine TV boyoka likambo kita grave mwana mwasi chance ye kosuluri ye na Kishasa atiki bana na mama na ye aye kozwa visa ya France pona beta toule tanga komi na France awa pona Kishasa avandisaka makambo na ye na ndenge ajeta badeki okende bashine na ye azaki penda bien posé na Kishasa tanga ye kokoma na poto na visa azwaki na France esprit ya kobwaka ngunde kangi ye alobi nono kojonga lisusu te nga na tikala obe na France awa moninga na ya yambaki ye bien ebandeli bato poto bayambaka bato na esengo bata poto ne bandeli soko ye ko yamba yo na esengo na ndako na ye mesoko komi kokende ba 6 mois 5 mois ndeko mwasi ndeko mobali lukaka des angela na yo ya koluka akende babwakisaki ye ngunda bapesaki ye esika akolala mais chaque weekend ayaka epa ya camarade na ye koya kolekisa lele koya kolekisa mwa ba feti mwa nini ye alalaka kuna abi mwana mwasi tanga komi na poto abwaki ngunde bapesi ye chambre akolala alobi yango na poto mo yalaka ndeboye ndenge toyokelaka basango bino bokoma na bandako moninga mpe fala aspike ye ke tokendaka malembe ti okokoma na esika yango moninga yebisi ete moninga kosalela ye kaka bakivantale baimpressioniste banini bakifiere banini likambolo kita grave tanga akoyaka kapa moninga na kolekisa tango tonton moko ayaki kolinga ye tonton wana tanga ye kolinga ye bayaka na tonton wana kaka kolinga na moko boye kaka yabi bandeko poto monga na yaki makambo boye poto na komona te elengi ya poto tenga na Kishasa nazaki kokende bashine na ngai na Kishasa nazaki kokende ba voyage na ngai ba Dubai na ngai nazaki na ba magasin na ngai naki na mo voiture na ngai na teki biloko na ngai nyonso mpona ya na poto monde ngai boye moto yo ozali na Kishasa okolanda ngai fanda na yo na poto fanda na yo na Kishasa pardon poto ya kangai ne bandeli poto ya li facile te ne bandeli pono koma tina place yango bakoma lelo kofuta yo jo mosala ezali facile te boyebisaka bato ba vérité botika ko impressionner baninga na ba Facebook na ba bilamba nga na lati boye nga boye na boye boyebisa baninga ke pote bandaka na malembe ti okokoma na esika yango tonton wana ye kolinga fi wana kaka na nzela ya camarade na ye copine azali kosalela ye kivantale bakomi pe kobima tantina komi koluka momo yebi système ya France kaka ndenge yaraka tonton mo pasungaka ye tonton yebisi yabi
a proposé yaka kovanda epa na ngai na ndako na ngai nazalaki na mama bana na ngai tokabwani boyebi kaka bamabala poto ezalaka mobali mpe ajo esika na ye ye moko kopine na ye apesaki ye pasi ya tonton wana ayebisi ye okokende nano kovanda nango mpa na ye te bokutanaka kaka asala ta geste bongo okende koki kokende ofanda ka lokola boyeboye te kopine na ye oyo ayambaki ye azalaki mpe na mobali na ye na ndako boyoka lisolo ton babandi kovanda na tonton wana mbe yaka tovanda na biso bandeko likambo lokita grave yo koboya kwa kovanda na ngai nga nalingi yo na bolingo ya solo ozali mwasi kitoko aka kopine na ye asapesaki ye baconsigne ye lobi nayebi nanga poto ndenge etambolaka ata kwana kopine moto akotambwisa ngai akolakisa nga poto na boyi koya kovanda na yo nano ifo okutana nano na bamama osolola nano na bamama ebongo ngai na ya kovanda na yabi ma chérie mobala yebisi tonton wana yesi abina poto bakangaka nano place yo kowelela bakokutana na bamama foro ya nano okotala kati na ndako ozwa place na yo totala mpe comportement na yo bongo ekotinda tokende kotia makambo mpo bamama bon ok tozala obeba makambo bongo oyepa na nga weekend ojongi na yo kuna esika na yo jali mama motema ya moto ezali sanduku boyoka siko oyo likambo ekiteli bango grave kamarade na ye moko oyo ayambaki ye apesaki ye pasi nzoka nde ye asepelaka na kamarade ya mobali na ye wana tonton wana tantine wana kaka ye moko akei susu asololaki likambo nini na tonton mpe akomi na bareservation na fille wana alingi suku komona fille wana te alingi suku koyoka fille wana te alingi susu komona ye te fille na lobi mama mobali azalaki na bolingo na nga mama mongala tozoyoka na bien fale kaka ndenge mobali abalaki kokanga manakele kokota nga na ndako na fanda kaka kamarade na ngai moko oyo kaka ye moko asungi ngai na makambo nyonso ye moko asaleli nga bademarshe nyonso akei susu kobalukela ngai likambo mpa loba na mobali ngai na yeba te mobali abalukelanga kaka boko obenga ele moko telefone koyamba lele moko mona yambi na ye te abenda na ye achanga na ye kaka comportement envers ngai nga mpe na yaka kaka pa ya kopine na ngai wana tofandaka na biso mpe omona tosololi toseki mpe tolie okakotuna ngai lele moko kamarade bongo sikoyo ndenge nini moto na yo wana moto nga na comprendre te moto nga change kaka mbala moko kaka boye yo ozosolola na ye te bininga nasololi na ye te bachange su ndenge nini nakobino bato bawanda okende bino bien bongo akolo bakamarade lelo bakoma bato na badouble face akosekisa yo na mino njoka na motema kuna azali na makambo mosusu akozwa poso ya meme alati na kati kuna azali nkoi boyoka likambo lokita grave na bakamarade ngai elekelaka ngai yo moko osungi moto wana osaleli ye likambo apre lobi kuna yo moko okomi susu enemi na ye lelo lisolo na kobetela bino ejali boye boyoka lisolo mbala moko babandi mpe koseka na kamarade na ye wana bakoseka ntango kobima kaka akobima mpa kamarade na ye mpo akende atala kaka na grale voitire moko etelemi voitire leo etelemi ayebi voitire wana mpo abandaki komatango ezalaki ya tonton wana amoni ye alobi na ye eyo ozosani awa abi bongo yo mpo osani awa alobi yo na kamarade no kozala kaka tonton wana atuni ye fi wana oyo awutaki afrike ayebisi me tozala noza biso bien ka yo moto komano fier obiyambaka lisusu te me nga nde tozala biso très bien nayaka mpa na ye ka nde na pasa ya journée na nga baweekend na nga sikoyo nde na vandi yawana ye nazonga abi me non yo kozala camarade na camarade noko te yo okoma kobima na mobali ya camarade na yo camarade no moto ayebisanga kaka ndenge oyaka baweekend bakuta bino abia bon ngai oyoka lisolo likambo lokita grave kabi ngai nabima na camarade na mobali ya camarade na ngai me nauti epa na bango bajali wana toseki tolie tomela bia bon botozonga kaka kuna tokende koloba makambo yango mpo camarade no ayebisaki nga alobi yo koma kobima na mobali na ye kaka ndenge oyaka kopase baweekend oyoka kopase baweekend donc ndenge ezala fonga na bwakisa yo mais chose grave na comprendre te camarade na yo akoma kobenga nga akoma kosala nga baavance nayebi keza mwasi ya camarade na nga akoma kosala nga baavance mokolo moko kuta lekela nga kutu na ndako to passage na bia bon abi mais oui nazobana makambo solo nga na kamwe ti ozobima epa na ye bazwi na ye na tonton wana bamati lisusu epa ya kopine kopine na kaka lela moni ye na tonton wana kopine na change maman imere
Abi yo kendaki ka te abi no na kete na kutani na ye meto na problème moko awa na comprendre te makambo otu na nga na yebite ya mwa silikela nga ya na bine no na ko yo ka ngobete photo mata to yo ka ngona yo amai batise nga nde elengi utala likambolo kita grave balobi mikolo to tisse to tonga vema boye kangama na moto to le mi periki boyo ka lisolo ba yenyo so bosabona na kata ele brine TV boyo ka lisolo ba yeko mata wana ko ekiteli bango grave ba camarade ya bato ba kabato na lokuta ya ko beta kama kama na lokuta oko beta po ba sepela na yo oko beta po ba sepela na yo oko kosela moto likambo oko yeba te ko boma generation ya moto wana Android eko sabino te to keina ko beta lisolo na badaki na ko sike ba yeko mata wana babandi ko tuna makamba mwana mobali ala yo yebisa kinga ke ye abibakala ba yako kuta ina chambre na mobali na yo e yali bongo tikala no baki bongo te bato monoko makasi bato basaina venes serre pana monoko bovanda wana pona kozala na problème na bato nyonso na moto ya ata ennemi na yo ya gilet bodingi bokoti saina bojoba boyo kalisolo ba yanga ibosabona na kate na RPN TV tonto wana bani kotuna mwana mwasi wana makambo na jaina likambolo kitagrave ko dela nana na kolamba pe madesu wana nakendeki kotala biloko na moto na chaki madesu bila na lela madesu yango na kolambele madesu na yeni ngalinga babandi kotuna makambo ngana lobaki bongo te oni kokosa makambo boye oni ndio kabolanga na camarade na ngai bino boya la kaka boye alors mes choses graves yo lobi na ngai ke camarade na yo abimina ina mobali na yo yango yo za na kanda olingo vanger po ngai na yo to lingana oya kotala nga déjà une fois na ndako makambo peli moto simba yeti bobima na ndako bobima batona lokuta omoni bino ba camarade mokili ndenge boyalaka nga na yambi yo na poto na lakisi yo boye moto oyo yo kojwa ko kabola biso ko beta makambo lokuta oko yo kaye abime moi si ana lobi nga na yebi ate yo kote na yebi oyo leka na kati na bino te ngana mobali na yo pe to yali na likambo te mais okoyi kokosa likambo ya monene boye mpona likambo nini jua ya nini oyaki moninga na ngai oyaka na Kinshasa nga na yambaka yo okotambola na voiture na ngai okolala na esika na ngai na kosala yo eloko te na kofinga yo te na kokritike yo te mpo ozali meya la bi na ngai mais eloko nini oyo okoki kosala ngai ya likambo lokita grave ya monene boye yaya na kotelingana na tiki bana na ngai mibale banda na ya na France nasali 4 ans na France na kozunguluke na lokoti mwa moto oyo fala longola ngai ta na esika nazalaki kolala na hotel albina nga na kota na ndako to fanda na sala bimaka moyoso koloba nga na kotuna yo koyebisa ye ndebisa ye boy jongisela ye boy po nga na pesa ki yo confiance yo zali moninga na ngoja ki deja na poto nga na yebi poto te joko te nyoso zaki kokosa ngai kaka oyo kalikambolo kita grave ya bato na mokili o bazali na lokuta bo batambola kana bakombo ya bato balingaka kolia na sima moto ya moto oyo koyebana na yete okotambola na lokuta na kombo na moto okoyoka ta mawa ya moto wana te azali na libota na ye azali na bandeko na ye azali na bafamille azali na bato balingaka ye ovandi mpona kobebisa reputation ya moto ovandi mpona kohumilie moto botala meyera bi ndenge asali meyera mi na ye tonto wana jufi wana liboko abimi ake ya lobi camarade na yo ajali mabe yo nakoyebisa yo yaka kovanda na ndako na ngai yaka ojali mwasi kitoko mwasi babalaka ye na poto bongo bovandi bose comprendre na bakomportema natali yo olambaka bien ojali propre nde nake kopesela yo mbongo na libala na poto babalaka mwasi bongo ovandi na mobali esika moko akotala comportement na yo akotala façon d'être na yo nde adwi mbongo apesi na libala nga nayeba yo te toyebana te na kojwa kaka mbongo na bali yo boye soki oyebi na yo kolamba te soki ozali na yo propre te soki ozali boye te na poto babalaka mwasi bongo te apesaki yo conseil ya mabe mwana mwasi wana lobi me nazoyeba ta te likambo lokita grave na ndenge azokolobaka ngai nazali mabe nazokomprendre te alobi mobali na ye wana ayebisi ye alobi ayebi verité na makambo asali yo bato na poto bazalaka bongo babalukelaka bato na makambo baloyaka bato histoire na basujet ya makambo
yango alinga balola abimisa yo mabe abimisa ajali moto mabe aloba ngana koma kobima na ye yo ozobima na mobali na ye tala eloko abeta me na likambo lokita grave nga nalingaki yo mingi telema yo ozalaki koboya nalingaki bisusu fi moko kote moko boye nazwa kopropose ye aya kovanda na ngai sikoyo nakomi na bino mibale na yo basakali na yo na zunguluke kaka ngai moto na ye kosauve yo sikoyo nakosala likambo nini mpona bino mibale mpona si nalingaki na nga fi moko boye susu azali malheureuse make azali ya mboka na biso te azali ya ngabo ya bandeko na biso ya Congo Brazzaville nalingaki nabenga ye nakomi kolinga ye deja tolinganaki towana baproposition tofanda esika moko yo kamarade na yo azunguruke yo na lokuta na ye sikoyo na likambo lokita ekosuka ndenge nini naboya oyo ya Congo Brazza na récupere yo to nazwa yo natia yo na ndako bokobunda parce que yo ozalaki moto ya liboso bakamarade ya mokili bokeba arrêtez de faire de confiance à n'importe qui surtout na poto awa bokeba na bato na bakamarade tala kamarade eloko abeti moninga na moninga uti Kinshasa yeya kosala elevantale na Facebook eyaka na yo na poto miyaka na yo na poto bafutaka bana yaka na yo na poto bafutaka bana yaka pe facile te okokota oleki na bastade martyr oleki na bastade le 20 mai otamboli de première aliti 17e eri makolo expliquer les gens très bien poto ezali facile te yango bokomona bato bakokufa na mokili mpona bokomona bana poto bakoboma bango na Kinshasa bakoboma bango mpona nini mpona likambo na zuwa okomona mwana poto akiti boye aye na bavalise aye na mbongo ndeko yo kolandanga na Kinshasa partout yoka lisolo tosalaka makelema tosalaka beekonomi tokokisaka soko olingo kende Kinshasa okomi kokende kosomba biloko ya kolata ya bavalere mpona okitela yango Kinshasa bokoboma bato pamba bato baimpressionniste akokanga foto akei na snap soki chat akei na Instagram akei na TikTok asokoli yango acheli yo wana yorobi ndeko yeboye poto yali mboka na difficulté bafutaka bana facilité jalo kosala kozwa salaire ebele mais salaire wana kozwa ngo ndenge nini il faut lamuka na tongo botala likambo lokita grave ndenge mwana moninga asali camarade na ye propre kokosela ye likambo ngade eloko na boya nde nakoboya nde bato oyo bazaka lokuta na masonge na bato oyo bafingaka bato moto asali yo eloko moko de conscience na yo eyebi tu connais bien là où tu es là que ta fille m'a rien fait mais tu es là pour inciter la fille pour salir la personnalité de quelqu'un bobebi c'est la moto réputation tonton wana lobi ezali nde kabola bitumba sikoyo yo bandaki kwa ndeko benga yo kota na ndako fana koyaka oboya koya kofana sikoyo tonton asi alokota ki na ye mosusu mwasi na ye mosusu bako se comprendre kaso linga ya kofanda na ndako sikoyo na yo na ye nasala nini naboya yo naboya ye unaboya yo bokomona mokili oyo ezali na nzunguluke makasi na bato ezali na bakarabare la sorosiere ele mama mongala lobaka na kati na ele bune TV bokeba na bakarabare la sorosiere bazali ebele na mokili baza ebele camarade yambi moninga na ye na poto ati moninga kendaka na ye bashine na ye azaki na ye kokende bashine na ye na Kinshasa mwasi ya mayele lelo basi nde batelema asomi mwa mabele na ye atiki mama na mwa de locataire na bana na ye na bandeko na ye alobi na ye na Europe na ye koluka bandeko boya ina Kinshasa kosalaka berere wana te poto soki oye poto faut kozala na patience si tu arrives en Europe il faut kodwa kere na yo tu prends ton kere tu enlèves ça tu mets dans le frigo faut congeler ça très bien parce mondelo koiko kocha dossier na ziave soki molimo na ye pe tomboki akoki kozongiselo réponse na juin tanga akozongiselo réponse na juin wana déjà ezali demi balobaka nini tozalaka na 12 mois déjà 6 mois epesi déjà demi ya mois ndambo ya mois déjà ekei déjà kaka na bokoki kokocha dossier na janvier
Tie koma na juin bako compliqué yo papier moko ejangi papier bako kende na yo ti na fin de l'année eke ina mayo wo bino sikoyo bato ya Kinshasa ne bokontelaka biso bato ya toyali na poto po biso soki okotisi dossier okomi na patience mokolo bako répondre kaka mokolo bako pesa badossier mosusu ezwaka ba 3 mois badossier mosusu ezwaka ba 2 mois badossier mosusu okomona bakomona dossier na yo me bayali na badossier mosusu ezalaki deja liboso boyoki na likambolo kita grave bino bozali ba impressionniste bokosaka bato na Kinshasa ba impressionniste ngai na poto boni poto ya ka facile te poto bakendaka malembe okomata na escalier soko ye na sincere na poto okei na boloko motema ekokoma lokoso na yibeloko abo bakokanga yo bakangi yo na prison motema ekomi na lokoso nazali na posa na jala lokola ba Irene Masiandoki nakomi na posa na sala kombo lokola ba Fifi Tombo la japonaise lokola ba Betty la patrona lokola chere na ngai grande sere na ngai ba sere na ngai oyo batombwama ngana kana basela bazozote sele nanga lokola ba Jani Bomolo bavandisa makambo Janine Bomolo soko yena motema wana nakoma oko simba n'importe koko sala n'importe quoi mais soko yena patience ya mama Mongala patience nde loko toko linga mingi na vie patience ko tala na motema na mai bomoni camarade na ye moko yambaka ye chaque weekend apesi yepe mo passe ya moto lokola via mazaki na ba voiture mwandako mwa musala azepeli na mwana mwasi azaki kitoko aboto bebana na yemi bale alobi ko soki na juillet na lumbiki ya ata 5 ya wana poto na deba na Kinshasa basali 7 ye moko tonto azaki na bana na yemi sato na mwasi na ye oya liboso akenda boko mona na likambolo kita grave de quel de l'homme lele na lobaka se torturer de nini yango ya mabe le cœur de l'homme motema ya moto oya ye moko ayambi yo na esengwa yambi yo na courage mais ye moko akeya beti yo zunguluke lisusu méfiez-vous des apparences poto ya la kamboko na facile te mwana mwasi alobi ya na kanga motema na lalaka na kate na chambre wana bapesa ngai dossier si esala soki ndenge nini me bayokelaka nga kaka mawa na bapriere kaka oyo ya baline oyo ya babostra oyo na bapriere kaka tolandaka okomona lele moko na juwisi mpa na ye na koti priere na ngai okomona soki na kosambela boye nini mera mwa desperazo dose na yo olia na makoso ya mai yo balosambo boye ndenge nini abitala losambo ndenge ke kobimisa makambo ba masolo mama Mongala jali na mona ko betela bino masolo ko laksa le cœur de l'homme ko bebi sa réputation ya moninga boya aye ko luka pe kaka na poto yango to ko luka biso nyonso azoi mwa moto na ye alinga longola ye na mwa tombola ye ya longola ye na bambeto ya bakotel ya banini akenda ka patonto wana weekend akolala pongi malamu metelema moninga na ye ayebisaki ye ko kota na libala bongo ta ko joyo na valeur te nzoka salaki ye zunguluke pa beta ye eloko asima ye kuna camarade sika tiaki na likambolo kita grave na mobali na ye donc basaka na kati ya matata na mbutu lele moko le tosala kama makambo faut bien réfléchir les choses faut qu'on réfléchisse chaque très bien on va ni pedo obi nini na sala likambo ese lobi nene na kosala ngo bénéfice na ngo ekozala nini soke yebani le cœur de l'homme tonton pa lobi boyoki nenga lobi azaka de azoki susu copine mususu ya ndeko na biso angabu ya congolaise Brazzaville basi bayokana ki bavanda esika moko siko azoyeba ta komi na équation wo balobi njambe ya bostra sala kati bomoni ba masolo mama ele brine mama Mongala ko betela bino bakuke bapesa kanga na banzela ba atura na banzela ya église okokuta na bakuke moko afandi babandi ko betela histoire ya vina yo beti maboko lobi te botika boko luka njambe na motema mobe botika ko luka ko zunguluke bato na ba hypocrisie na bino ya pamba les hypocrites boyoka masolo na kobetela bino ya babakuke bakopesa nga na nzela wana bosani te na pesi bambote bele na mama mi bameko mama moko gentil soki na kei na priere nenga yambaka nga okomona na kotala nga na biko oloboka mama mi ya la kafiere mais mama mi ya ifere te
akoyambanga ya jwa kokamela jwa sandwich ya yate akokanganga na liboko akokende na nganga na oh bongo soko moni ye moko papa Charles na koyebisa bino savia lusikila papa Charles soko akosolola na yo uke no kotale ere moko bengana bi papa Charles omona vani ni we auto no question alors ay moko sali moi comédie oseki bazali jati me bato mokili bakolo bazalaka fiele ya mona na boye na boye bato bapesaka bebe impressionniste ba interprétation ya mabe savia lusikila zila lele koya na convention ya octobre wana lele tukokele yo moko komona mais lukata dimanche moko mokolo moko na mema yo pokende tokutani tokende kuna na église yango wana mama mongala yaki kobeta lisolo bokeba de kele de l'homme bino ba copine ma copine mandeko bokoma kobeta na ba masolo nyonso okoma koyebisa yetu ya vina yo mokola koteka yo na kobaka yo ne kurusu jour wana ata Yesu Masia pasi ayoka yoko yoka ngote. Méfiez-vous des apparences. Des carabars et la sorcière, ils sont de même tous les sortes. Ils sont là pour yasi ma carabar et la sorcière à mobali. Bazali na ya mibali na ya basi na bango ba fétiche bazali na ba caméra ya kiriku. Oya fanda likola kolandela vie ya kiriku. Bachaye wana likolo pa carabar et la sorcière. Atia caméra ya kiriku dada diru. Tu connais bien l'histoire de Dada Diru moto na ba français. Tu connais bien l'histoire de Kirikou. Bachela ka ye caméra moko likolo wana ya la sorcière. Ala de la kaka vie ya Kirikou makambo nyonso akosala. Bajali na mokili. Bachela yo kalema ye caméra ya Kirikou balandaka yo. Okota kyao abuki frère alami fufu allié ba caméra ya Kirikou bajali. Na bala sorcière na sima bakolandaka. Bala sorcière bazali wana kalabare ne moto ako diriger ba moto yebi bino bojale bele na mokili to yebi bino ba kamera ya Kirikou bala sorcière bozala kana sima ba via bato kaka bo kuna kamera ya Kirikou ekolanda yo soko kokota na marché soko kokota na leader soko kokende ko mosala soko kolambela bana kamera ya foko uka ba kamera ya Kirikou na prière ko tindela kango moto na bala sorcière wana nyonso balanda ka bato na sima na ye moko karabale la sorcière sika jali to kolongola yo epine na mokongo to kolongola bino epine na mokongo ba karabale bazali ya basi na ya mibali isolo na bete bino bomoni karabale la sorcière mosusu ayena gentillesse mais tellement jali kaka karabale la sorcière na suka nango ala kisi misala na ye karabale la sorcière kotika la beka karabale ata yena gentillesse ye lokola ala kisa lokola ni suka fwa bimisa beba griffe na ye fwa la kisa kengana jali karabale la sorcière allez-y boluka ba délivrance na bino botika kozala kaka toujours na makambo na bato bele okoluka makambo boyo kokende boye na makambo na bato moto akoboma yo koyeba te mokili oyo esi ebeba mokili oyo esi ebeba eya na bato mosusu basiporotaka susu bonzoba te bato mosusu bakoma na motema mabe tela papa na biso ka diombo ndenge akei biso kaka papa akosala makambo na ye akobeta masolo na bateve to okotala mosusu oseki lele moto oyo bazali mayele tala makambo akobimisa lokola kaka lisano boye papa akei biso kaka bo mokili bato bakoma na motema mabe eyina moto mosusu okotele kosimba ye boye akoki kosiporte te shoke wana te asali yo eloko moko oyo mokili ekoganga mokili ekokama yongo foko zalaka mingi mikolinga kokoswanyaka barelation na bato oyo tozali na bango bokokota na makambo kocho bimia wolukia wa bandako nyonso koluka epa na nga na tie moto na Nzambe na bakamera ya Kirikou na bakamera ya karabale la sorcière nazali kotindela yango fire mompanga netumbe katakata ebuka bakamera wana ekobuka bino na bafetishe nyonso batindaka bino bolandaka Kirikou akotaki bwe Kirikou abimaki bwe Kirikou azongaki bwe nakokitela yo na mokongo na kolongola yo epine wana avec la force du Seigneur Jésus-Christ na makila na Yesu ekodinga nga na moto na kite obe na bendi obe epine wana ndenge Kirikou abendaka foko belaka moto na Nzambe mwana mwasi na rubina sambelaka mikolo nyonso pona ye peut-être yango Nzambe akei bimisa ye na poisson nga bibongo yo Nzambe oyo yokei ko toucher Nzambe postra oyo yokei ko si yo mwana nga Nzambe maseki likambolo kitagave kangaka ko be makolo na yo tangola na sanctification ka de bate ya kabiso ko kanga makolo ezali ko bomba Saint Esprit ko kendaka ko tanda yango te yakata boko benga bato banduma yo boni kindumbe futa na poto kindumbe futa ka te
na poto kindumbe efutaka te po mibali bakabaka te mobala kolinga yo akodrage yo akotala azali na bana combien 3 azali na ndako na ye bapesa ebu asalaka wo ye mobali kuta akoyende mpo na yako ya kolia baintere na yo mais soko ozali na tata na bana na yo na ndako bokokabola na ye adu mwa moke aye na miliki ya bana bwaki wana adu mwa moke sombela mwana basket adu mwa moke salabo bino bokasi bato bazali bazoba kindumba na poto nde na otala kindumba na pali otala kindumba osambwa te boko finga bato kaka pamba na illusion ba masolo lokuta bakokosaka boko finga ko bebisa kaka ba réputation bana na biso bazali kokola ko bebisa kaka ba réputation non o ezali tango na Yesu Masia na kobuka ba kamera na bino akiliku botia ba kamera bo kalabare bo tshela ngai bolandela ka vina ngai kamera wana ya kiliku elanda ka kiliku partout na ba fétiche wana na pandi bino na mopanga de tout omoni tango nzamba sala kako ba fétiche balanda ka kiliku bomoni ngi bakenda ko kweya bango nyonso na mai lokola ba zoba ba fétiche ba zoba bozali na miso meboko mo leo ko tambola ka ko ba bitengi bango nyonso bakai ko kweya na kata ya liburu moko tango na betela kabino histoire ya kiliku c'est une révélation. Allez-y voir le film de Kirikou, vous allez voir que maman Mongala elle a raison. Ba karabare la sorcière va quitter belé na mokili. Ezaki ya bino yo mama Mongala bino yo likambolo ki takrave boki li solo na beteli bino isali pasipe mawa. Tofungwa mana miso. Bokeba na ba karabare bazalaka gentil. Akoyela yo lokola mwa nyoka na suka fungoleli yo monoko po amila yo. Ezaki ya bino yo elle brine. Merci beaucoup. Bolandi lisolo à suivre. Bana lokola balali bakolamuka na bango sikoyo de sika bango balali ne sika ngana tali tozali musika. To komi déjà soki 8h soki 9h balamuka ti 11h bana bango na vacances. Ngana kolamba na kosaila bango table na bango bamela babate na bango ya komela boya kolia kelose. Et on a profité de la vie de Soulou. Nazali, mère de famille. J'ai mes enfants, j'ai 3 enfants. Je suis là pour la vie de mes enfants. Je ne suis pas là sur YouTube pour faire des rangs inutiles. Ça ne donne pas l'argent. Les humiliations bêtisières. Bonsoir, bon dire à suivre. Na kipeda no makambo na bana po. Soki ba komi ba 11h ba 10h ba bandi ko la muka. Na sala déjà biloko nyonso poto nazo bima na bango po iza vacances. Na betisa bango tule. Nazali maman responsable. La brine wana boyebaka ya mwana moke ya leki soki ya nini non, je suis responsable. C'est ça j'aime beaucoup ma sœur Irene Masiandoki, ma yaya chérie. Achaka ngana place na ngozali responsable. Elle oza sou mwana moke te. Wa maman bana. Faut réfléchir bien. Des gros bisous na yo Irene Masiandoki. À suivre. Likambolo kita grave mama Mongala na bino yeyo de retour na kate na TikTok. Elle brille na monene bo s'abonner na kate na TikTok na mama Mongala na bino yeyo nyonso makambo eloko asike jali